Outi voyage, oui na Congo. Voyage nous a pour nani? Non voyage n'angé zali pour na romona liboso na sala qui surprise na maman. Pour na 80e anniversaire na ye. Et puis na romona famille na artistique. 97 mais à côté na groupe Salongo. 97 sur votre année au compliqué français. Dès na côté qui na groupe Salongo. Et puis na bandaki théâtre, na lobby copine na moko. Il y a aussi un film, et pas il y a qui film moko. Il y a un kinga lobby bazo ça la film mais comme il en route na suka mais lokola na luka ki na mona ki ote yaka to kende rôle moko ezali po bazo luka ba jouer ba rôle hôtesse na nini nde na kindaki nde directeur a proposé ngai théâtre de chez nous groupe Salon. Ozaki la bienvenue na kata groupe Salon pour kutaki ba nani lokwa baninga na obasi. Nazaki la bienvenue parce que déjà 600 bon nous sommes avec 600 bon je suis no bogi na bi 600 bolingo. Donc 600 déjà tozaki na déjà avant coup de théâtre parce que maman na azaki camarade ya maman lekinanga les camarades et puis 600 za ya mingi na quartier na niveau église donc en tout cas tozaki déjà na 600 na maman Bomengo parce que maman Bomengo azaki ko vanda donc maman na nga quartier quoi. Donc voilà. Na azaki la bienvenue. Et nakutaki na basi, nakutaki mama Monzele, mama Mabele, mama Bomengo, mama Bolingo, nde nakutaki ya sipi. Donc bat nakutaki bangwana na ba mama. Na génération nanga nakutaki Lipati. Nakutaki na Karine Pala. Na Karine Pala. OK. Bongo Mindondo kutaki Mindondo nakutaki ye oui. Non non 7 ans ya koti. Ouais. Akutaki Lipati. Ah oui Lipati. Lipati akutaki Mindondo. Ah OK. OK. Akutaki Mindondo. Oui. Lipati ala kota ne moke nde Mindondo a zoki congé. Kali Denis ye moko. Kuti Lipati ye moko. Après Karine Pala ye après. Karine Pala ye après yo. Et non yo kutaki Karine. Comme son nom l'indique, oui. Alors, comme on est, c'était après plusieurs années, oui, il faut tout plusieurs années, parce qu'on a passé le bon temps ensemble, tout ça. Mon kiri sali to nzamba sepeli ke bango ba kende ko évoluer côté mususu, mais yango pe elongoli bolingo te entre biso na bana. Na baninga bo bakenda ezali toujours na lokomona ye koya et pas na biso ezali vraiment le esengo makasi po ezali mo bambula pe malgré ba ye mususu ya tikaki ayi kuta bango vraiment comme Sableman akutiete akuti kokodio côté akuti vie kodite Dodonga fura Dodonga fura so momoni azo banda siko pona bandoli ezaka ona kolela te c'est vous koya na ye c'est pesi biso sengo pe kanisi biso makambo pièce ya liboso to jouaki na Lipati ensemble salaki mobali na biso Jomas azalaki mobali ya Lipati ngai mwasi ya molai alors ye lokwa azalaki musicien ngai na lingaka bandulman nakoma boya molai mpona landa Masasi. Alors ezalaki pièce moko kitoko parce que là topesaki vraiment leçon munene na bato oyo balandaka biso il fallait toswana na Lipati tobunda. Alors so ekomi place ya koswana déjà toza na masolo mususu ozanga nango ya CC déjà na kunda lupe. Du coup sur scène ya ba kibombanda wana ezo rappeler biso ba masolo mususu to net koyoka na ndenge ya vie normale. So ekomi place ya koswana banda na banda ko sekena na lisolo moko elekaki et comme okende ti scénario tozo sala non. So ekomi place wana banda na banda ko seka. Siko ba mama ba komo banga po ba yebike tik tenge sala ya moko za ozongela bango. Mama yo mona cheka mtu na sebo. Ya leo ntima abo memwa chebo. Directeur a cheka bon le temps azotala ngabo. Vie ko dia ko mota ba okana songa miso. Et c'est joué na okokate.
Qui sikoyo lipati ayebe loko kana zo seka. Ça n'a rien à donc tozaki wana soute na scène. Abino mbale boye ban déjà. To seka donc na seka lipati akanya simbite akata ni na ko seka. Sikoyo bato bazo kama muto kwa chitenge sana. Bano sikoyo ndeni basinye bafandi ka bato biso boye. Yale antina che mutu na sema mari. Akosa ni pongi. Directeur amonye mo ke yinda lobi. Place oyo bimisela muninga no mbeli. Boseka na scène. Et yeli bilo siko kilo. Mais to sala ya robia liwana. La bondeli yo na fukami e hodia. Tika laissez tomber. Banzela wana laissez tomber. Izaleli wana gome il faut gommer. Izaleli wana la bondeli yo na fukami e hodia. Tika laissez tomber. Miss Mongo ma na kilelo ukoluba a bango babalu ngo kumisa mbe bana oyo bayeba leki baye na nsima bana fondation te Na batonga ne bebe. batongaka na ebele Où? kilelo bolingo ezate bolingo ba mama na biso ba papa na biso bazala nango kala biso bato baye lelo biso te biso pe ba génération na biso na génération ye lelo bolingo ezate oyo azali fana ya oyo azali fana ya oyo entre fana ya oyo na oyo bakamata mukono ozana fimbo na maboko nde na robetaka batona bazaka na bapolémique wana seki kwa théâtre komo paisenga problème nange alika bayokanga mama na bango kwa makambo na oyoka na osepela te problème nange aliboye na bota lisusu Toi n'es pas intelligent, hein? Toi rentrez encore. Allez dehors. Commence à parler de mon balade, je vais te piquer. Sorcière. non c'est comme les autres faut zaga zo bande comme les alliés qui mu ndako bo faut se me ko le bo Moi zoba. Mama, if love is crazy, love is funny. Dieu, na pesibino mbote na kombo na Yesu, c'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ophelina, Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pour représenter bino bana o bozo mona na bilili pe ba difficulté tozanango. Na bandaki musala o ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté ezamingi, difficulté ya loyer parce que tozo futela et puis difficulté au foot la bana minerval pour to chute au bandaki. To pesa qui avance mais tikali ndambo. Nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na batu nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili ndambo na juna rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limete et puis ndambo l'état pesingai. Pona bande kolanga nyonso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka. Soki nga simple individu na ndimi kozwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'Éternel. Ce qui l'État s'est décidé, tout le monde a sous fazer na nzelate. C'est difficile, il y a aussi ngonga moko. C'est pour ça que lancé appel na bana nyoso nzambe pour na classe ya bana oyo, pour na loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Na osenga na batu nyoso baza cœur sensible, pe baza na motema kosunga ba sunga biso pe ba salisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene tukanga mina université Kimbangiste, avenue comme on a Marin numéro 16. Numéro de téléphone à biso pour na bateau balingi ba contacter biso pour na ba détail mon sousou isa plus 243 89 72 32 229. Bonjour. Amoureuse. Ya solo. Nous refaisons mariage là. Là, je dis Sokota. Sokota comme un mari. Sokota, c'est mon mot. Laissez tomber, laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber, laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber.
Banzela wana bondelino akushamire tika setombe banzela wana kitoke na vitu naona pendambi setombe zaleli wana gome kafote nyonso ya yo esala gome banzela wana vraiment en tout cas nakana esembolelo ya koyamba ina miso na ngai lelo tozali yo outi voyage oye na Congo voyage nous apona nini non voyage nange ezali mpona komona liboso nasalaki surprise na maman mpona 80e anniversaire na ye puis naya komona famille nanga artistique bango wana bavandi wana misusu mpe baza te misusu mpe nano baye te misusu mpe na ye te Karine pala na ye te voilà mais famille artistique toza ebele ezaka otangi wana te donc bao baza disponible nde baye omoni eza jour à semaine ebele mpe bazwaki invitation mais toza dimanche te quoi et puis bafanatique nanga surtout na ye namona bafanatique nanga bamonanga mpenza na mabele ya bakoko esika makambo nyonso ebanda donc voilà namona okako mputa ebele te namo tozokende mbala moko tokutana na bandeko na biso ngali tofutema nzembo laisse tomber yo nafukami ye taya sipi ndenge aotalanga yo bandaka boye po misu ebangisaka kaka bato tozalaki na bomengo misu niawa soki atie bato misu boye atolingaka oyiba otiki sikoyo ya sipi ndenge aza wana moye kuna pusana pembeni mesi nayibi ye ndenge aza na ozoyeba te bango mpena laisse tomber ezaleli wana nabondeli yo nafukami ye odia tika laisse tomber nzela wana laisse tomber izaleli wana gome il faut gome partout wana nde nalingaka po théâtre de chez nous théâtre nyonso oyo ya biso tosalaka awa aleya alinga bolingo mama aza wana kabamba masasi yasele na orevese yo malembe pardon lezo malembe yaka tofanda c'est l'ambiance totale place yanga nofandi Léo nalinga tout le papel comme il a laissé tomber et caméra micro s'il vous plaît nzembo wana yo mutango nzembo lobike laissez tomber le son tika au kansani non c'est-à-dire biso tango to sala ka théâtre objectif na biso za ko sexa batuté eza côté ya batu pour ba comprendre leçon ni topesi yango des eloko est important pour la biso ko bana ba maman na biso ndenge ba lakisaka yango parce que ba théâtre mingi to sala ka ezaka ba histoire vraie o ba pesa ka biso na ba kam o ba vivre na vie na bango pour la batu mususu te to mettre en scène et puis to l'exer na public wana zaki générique il y a groupe Salongo ça que Betty les années là personnam Titenge sana personnam Jésus connaît pas ça bandika pouf début que non groupe Salongo bato ba moni biso lelo ba monika ka mama sengo okotaka na anini na kata groupe Salongo mais avant to banda opisi bando lombo tete pourquoi ça méchante pena boy oui na plateau pena kuti bango ba ozela yo ye na saleli lipa na maki siko nga na yebise boye lipa wana apo maki ekota na kati ifona sa nini le na longola misuni akakeli nga kanda o otonda te na longola misuni na lie na zui maki na che o ekoki te o kuna oyo sisi wa mipende kilo banda ka to zai kozela abumisi muninga ye uti wapi na ndenga zawana amoningo uti ama bolingo uti wapi en plus la tire a che chipo na c'était pardon c'est très grave pas jusque là on les a bien sûr siko aumeli acheli banda yaki linete zolongola te c'est que lingo ba la péché maman yo pelongwa na linete te longola ko gate oh mon Ebo ya sele ya sele zolia manzaka banda kolia manzaka yesu bazolia manzaka ye baka tindindindi vraiment avant bango ba peso pe mbote nga ntoki d'entrée de géant ya sele pesa na mbote te muninga na yo awiti mboka musika pona nga na pesi mbote na pesi sengo mbote je suis dans la joie
comme on a que Esengo a une date ou a une année inoubliable. Vous savez que ma mère, maman Bi a beaucoup 80 ans. Esengo a une même date. Le 20 mars, tu as 23 ans. Oh là là. Ouais, dans la Samabélé. Ou donc, la date inoubliable, mi balé wana ou ekosa la ke ndenge sengwa eto ko bosa na deba na kenda koya na yango to kotani. Donc nous sommes dans la joie. Maman linga emo pona maman Sengo. eza lokoki ndaki na kati ya zamba olukobi manzila po zongambo oye kokuta na siko po obomi ata nyama te oye kokuta siko na songo na nzela aisani do esengo na eh mais yasi pi rouge à lèvres na pesi yo ozong sera ngo na mulangi nango na tika na litama ona tika na litama c'est-à-dire au pire on est dans la sac ba peta papier longola ngo tete na papier te façon ça na mulangi le andaya la femme rare aux rare makasi ya baby mbote ka sepa ya ndeko na yo wa uti na mikila poto nane sengo nane sengo pona mwenye sengo après aux les sengo pour mwenye sengo vraiment sengo pona mwenye sengo ya so et bah tu sais mais c'est belé donc après plus de 20 ans tout le monde a été au monde donc plus de 20 ans 22 ans ou 20 ah ya linga obaki singa ngunda bwendeni yasipi bambule leke belé tout le monde ouais sengo makasi vraiment maman Boli amoureuse l'amoureuse oui voilà ça toujours c'est bon comme son nom l'indique oui alors comme on est ça fait qualité ndenge comme on est ndenge ezali ya kutana mona après plusieurs années oui il faut tout tiamo kaka plusieurs années parce que on a passé le bon temps ensemble tout ça mokili esali to nzamba sepeli ke bango bakende ko évoluer côté mosusu mais yango pe elongoli bolingo te entre biso na bana na bao na baninga bo bakenda ezali toujours na lokomona ye koya epa na biso awa ezali vraiment esengo makasi po esali mwa bambula pe ye kokutanisa biso na anniversaire ya mader nde ezalaki kitoko mingi pe esengo ya makasi ya komonana na biso malgré baye mosusu oyo atikaki aye kokuta bango comme sableman akuti ete akuti kokodi okote akuti vie kodi te dodonga fora siko momoni azobanda siko mpona bandoli eza kaka mpona kolela te koya na ye esepesi biso esengo mpe ekanisisi biso makambo mama Boli alobi maloba mibale alobi ke no koya na ye lakisi bolingo ye moko mo bolingo et puis Baxel comme son nom l'indique Esengo après tout ça dans la joie tout ça Esengo okota ki na kusala ngundenge nini betia tu solo mukolo okota ki zaki ndenge nini pe na mema kiyo okota masolo nakota ki na groupe salongo 697 ngani nga 97 97 mais nakota na groupe salongo 97 sur votre ligne au compliqué français hein patova lokota la français nde nakota ki na groupe salongo et puis na bandaki théâtre nde nalobi copine nanga moko yaza osala film epai ya chitengesa nasalaki film moko ye moto abengaki ngai alobi bazosala film ekomi nango kutu na suka mais lokola nalukaki oyo namonaki yo te yaka tokende role moko ezali mpo bazoluka bao bajoue barole hôtesse na nini nde nakendaki nde directeur apropose ngai théâtre de chez nous groupe salon ozalaki la bienvenue na kata groupe salongo po kutaki banani lokola baninga na obasi nazalaki la bienvenue parce que déjà 600 bon biso bengaki 600 bozwaka je suis noboki na bi 600 bolingo donc 600 déjà tozalaki na déjà avant kutu makambo ya théâtre parce que maman na ye azalaki camarade ya mama leki nanga leki ya mader
et puis 600 euros ya mingi na quartier na niveau ya église donc en tout cas tozaki déjà na 600 na maman Bomengo parce que maman Bomengo azaki ko vanda donc maman na nga quartier quoi donc voilà na azaki la bienvenue et nakutaki na basi nakutaki mama Monzele mama Mabele mama Bomengo mama Bolingo nde nakutaki ya sipi donc bato nakutaki bango wana na bamama na bamama ali pati biso toza bademi mama na génération na yo sikoyo na génération nanga nakutaki lipati nakutaki na Karine Pala na Karine Pala ok bongo Mindondo kutaki ye Mindondo nakutaki ye oui Mindondo nakutaki ye tozaki na Mindondo na Mindoski nakutaki déjà Mindondo sur scène ouais sur scène oui c'est l'arrivée de Karine Pala vraiment blague à part tout ça vraiment les songo makasi vous sentez que c'est l'ambiance totale na kati ya émission le Karine Pala yaka ko yaka kota Karine Pala yaka kota Karine Pala s'il vous plaît Karine Pala kota te voilà vraiment Karine Pala boya kota te vous comprendre biso ya linga bongo fois abongama mais Karine Pala ça malamu to c'est la rayo tika ya kota to ça la biso OK merci beaucoup tango kutaki Mindondo bato okutaki wana bazali bato moko a chocho mais yo yena douceur est-ce que ba yamba ki opela bien non je modifie ouais okata kanga kasuba ba non 7 ans ya koti ouais akutaki lipati ah oui lipati akutaki Mindondo ah OK akutaki Mindondo kota ne moke nde Mindondo a joué du congé. Donc voilà, il y a donc tant il y a Koti nga joué na Mindondo ta 600 yebi ngata on a Koti na Mindondo za quitté kali Denise Yemoko Koti lipati Yemoko après Karine Pala ye après Karine Pala ye après yo et non yo kutai Karine Pala ya OK est-ce que bino mi balé vraiment na li parti parce que on a succès à makasi yo ka succès tango yo Koti oui na douceur parce que yo na li parti relation avec na bien avec ne se mona yo oui au moins so za yo moko mwana omoni le aena manando ina ngaza ndako te aza moko na minito so akuti mwana mso aye ezala za ndene za mwana mose za mwana mbani o azana maman sepeni qui a se retrouvé ah ouais na musala ah oui hein baba série na bino hein na mona lelo yo na lelo on change kasi o chepi lelo est-ce que so beta historia ya kikala ah to yo sur le camera vraiment pour bolingo bino mozaki nango bolingo na lo bana ote pardon hein bolingo bozaki nango na ya lelo moi différence ezali est-ce que premier jour batia ki bino li parti aux amis de baki li parti succès fou mais tu comment on a que yo ina douceur mais tu as ça qui n'est peut-être qui premier et pièce pièce ya liboso to jouer qui na li parti ensemble ça là qui mobile na biso Jomas azalaki mobile ya li parti ngai mwasi ya molai alors il y a le roi qui musicien ngana lingara bandulman na komo boya molai pona landa masasi alors ezaki pièce moko kitoko parce que là to pesa ki vraiment leçon munene na batko balanda rabiso il fallait to sona na lipati to bunda alors so e comme place à Roswana déjà to zana masolo musuzo to zana ya cc déjà na kunda lupe du coup sur scène ya ba kibombanda wana ezo rappeler biso ba masolo musuzo to net koyoka na ndenge ya vie normale so e comme place à Roswana banda na banda ko sekena na lisolo moko elekaki et comme okene ti scénario to zo sala non so e comme place wana banda na banda ko seka siko ba mama ba komo banga po ba yebike tik tenge sana ya moko za ozongela bango mama yo muna cheka mtu na sebo ya leo ntima abo memwa chebo directeur a cheka album na ltama zo tala ngabo vie ko dia ko mota ba na songa miso et c'est joué na oko kate
Qui sikoyo lipati ayebe eloko nga nazoseka. Ça n'a rien à donc tozaki wana sute na scène. Bino mbale boyeba déjà. Toseka donc naseka lipati akanya esimbi te akatani na koseka. Sikoyo bato bazokama muto kwa chitenge sana. Bano sikoyo ndeni basinye bavandika bazotala biso boye. Yale antina che mutu na sema Marie akosani pongi. Directeur amonye mo ke yinda lobi. Place oyo kobimisela moninga no mbeli boseka na scène eyeli bino sikoyo kilo mais tosalaki yango bien po ekoma kaka si tobimisi ekomi place tobunda nga na bimisi mbeli libati abimisi mbeli sikoyo lokola lisolo yango ezalaka mama mongo alobi omata yo moko okoyela moninga mpona mobali okoyela moninga mbeli boye mpona mobali telema eza lisolo ya solo eke tozojouer yango na scène tellement tout c'est qu'elle solo na ngana lipata ta suto vandi munda na kone suto tani ka to kanti ka moto seki tango siko lisolo na zo la personne na mutu sika ya komera scénario na bimisi mbele ale bango nyonso bakomi ndele to seka na lipata ti directeur a chepe na boye aseki donc voilà en tout cas eloko wana ezaki eloko moko bien donc to kutani sur scène place ba dozo la ba mona swing ndeni mais to l'accès toujours l'amour elongara toujours Mama Linga tomoni pre kokoya ya esengo na kati ya groupe na bino beta na biso solo yo tango mona ki koya ya mona eloko ni ya basket na kati ya groupe mais on a ce bijou na mona ba ndo beta jean la ngweta penza na neto na basket lo mwana nzela mwana charisme kaka taebi sio jean la ngweta eloko osanga obaloba comprendre moi mon émotion OK kwa esengo ya boy na ebite eleki ozoyoka eleki mais pour na mwana penda to vanda ile mingi peliza te ponga na kenda Fille de l'Ouest OK kenda Fille de l'Ouest to ala ina sele to joie penda na mwana mingi te mende kulula kaya kulula ezate ka po ake ya za motetela ngana mongo no na ba Karim pala ona ba na mongo ozomo na bando mona bango pe esengo na ngeza la itaka pe bango bakoli na respect na ndengo bakuti biso pe bakolo to na respect omoni azo ebiso ke na koyibe loko moko nga mona azo sentir sac na nga sulatiki akofungula problème ya te ozomo akolamba biloko na zate akopesa nga na kolia omona ke biso tokoli na bolingo na bomoko jamais ko ikolobelanga bozo bato afinga nga tala ye kuna to bêtise mo bo jamais bano bakoli na ndenge mususu ozomo Mama Linga Aujourd'hui, na état ébélé. Mais premier jour où on a tourné une question, tant que joueur qui n'a moins na yo, c'était comment? Moi n'engage. Oui. Ngana se ngono to joueur ate. Ah bon joueur place mon côté. To joueur ate. Ah OK. OK. Léandaya. Maman Linga le bibo, tu connais beaucoup de jouer place mon côté. Bétia sur le solo. Il y a qui a prié ou bien vous avez l'occasion de jouer naï. Nous avons l'occasion de jouer naï dans le groupe Simba. Ah OK. Ah, pour la page on a. Bale belé Léa, to salanga na limité, na ezaka na limité komi nango. Ezaka na limité. Mais musu to saka côté o ezaka na ma campagne pe. Te moko ezaka na pe pona luka quartier ona nazana likama ofuna ngesa kuna mena référence na to yaka te o to saka na papa chef. Ezaka ma campagne. O ezaka ezaka kota ba ipeni kuna kota na nini. Ne c'était ma Mobutu. Voilà. Kota ba dadi. C'était ma Mobutu. To jouer belé. Jouer belé. Ah ezaka na c'était ma Mobutu. Na entendre na zoki chance wana ya jouer na imba libeli. Bête ce premier jour au joueur qui n'a c'était combien d'années na pièce ni na occasion de quoi tozoko la total groupe salon na télévision. Ba star na biso. Ce comme mbala liboso kuta na bango jouer bango succès. Mais ce que bazaki ba ya moko bazaki mutema malamu na biso. Bazaki vraiment komisa ate ke so ba moni biso misa ke bango ba star. Ti lelo. Yango moni ke tanga komi abenginga na boy ba problème na zana Kishasa. Na ngina mona yo. Natiki makamnyo sur le ngabité. Yaka na ndoi na ngana mona. Ye muka micha ndoi na makasi. Kapo bumbela ngo zaina zemi. Weba ke na osenga wesero nyo na makasi. Solo. Oza zemi ngana wangani. Awangani. Ba bisinga za zemi ngapi na ngana zemi te. Azo wangana zemi te, wangana zemi. Tala boss ayiko benga ba bisinga oboti beke mwana na banda lelo akomi ndoi nanga. Tango ba akomi na Kishasa benginga na yaki lobby na ibiso na za awo. Na bitefuna yelanga ndoi nanga. Yango munya
donc yaya moko nayebi te quoi nayebi te Maman Boli ozaki mutu moko très calme même itilelo pozaki mwasi mo kitoko makasi elle est toujours Azaka kitoko mais même que na yibi bague ma ouais oh là c'est la bague et bon tango ezio ezio mais na complicité ya sipi yo ya sipi e ko tete sipi a tenga talati sango bongo yo tamba yo ba okelo ma bilona nga bague wa yango esi bien mabonga maboli tango yo moko pesa ngana lobaki ngana oyiba e tengo yanga bakoyiba ngate kwa nasi posimbia wapi yango na minute yo otalisaki otali lelo eza na kati okontrole ok en tout cas c'est l'ambiance et ça journée moi retrouvaille et ça bien c'est l'ambiance boteli biso ma regarder Maman Boli ça biso tango mwana yo ayaki awa na théâtre pona yo koya na ye eloko ni yo mona ki apportaki omoni mosala oyo eza groupe moko ntango tozojoue tolandanaka na baage omoni ntango wana tozoya titenga koki kopesa yo role ya mama moto aza kojoue mingi ezalaki bomengo role ya moto na monzele bazojoue role ya bamama mokolo alors ouais bakotia maquillage tout ça au fur et à mesure peut tozokola pe alors bato oyo bazalaki na bakoli penza te bakojouer ba rôle ya bana mike soit mwana classe soit ndenge nini tout ça bazojouer bana ya bamama wana oyo bamisalaki mikolo mais au fur et à mesure biso pe tozokola ntango ozokola na rôle wana po bapesa yo lisusu ojouer mwana moke okojouer yango te il faut jeune aya yango wana bajeune oyo bazalaki kokota neti bango milipati nani ntango bazoya tozalaki koyamba bango na esengo mpona ke po tokokanisa je parce que je ntango ngai naza mama nakojue role na ngai ya kimama yango wana ye mpe ntango ayaki moto ya liboso ka mama alinga azalaki te ngai nde moto na joie na ye mingi kimama yo mama ye mwana mwana nanga na pièce oyo ya mwana mosala toza kobenga ngo zobazoba tojoua na ye na pièce wana alors omoni na ndenge akojoue ntango bazopesa yo za mama nazozwa ye mwana lokola mwana nanga mpona kokomplete je wana ekota mpe ezala tozalaki na mwana mosala oyo azalaki ndoki ayebaka makambo nyonso to ya ndako makambo oyo ngai nazosala contre mwana nzoko eza révélé donc ntango bozosangisa yango ozomona ke tobimisi eloko moko oyo ekokaki kosepelisa metteur en scène tout ça alors bana na biso koya na bango tozalaki na bolingo ya kozwa bango mpona ke tokoka kokomplete mosala ndenge ezosenga soki biso topesi bango bolingo wana bango mpe bazongiseli biso parceke tokotikala kojoue na bango te lokola bana oyo te oyeboye obalidonono ntango azoloba makambo ya biloko ya koyiba wana donc ke bana yo soki oza na sak na biloko ezala lipati bosali parceke toya milere wana tozali kozwa bamakilleur te biso moko toza kosemakille tout ça mpe tokosika te tofinga bango te olobi okuta yango te mpe tokotonga bango lelo okende ndako oluki yango oyebaka deja bango basi bazwaki mpe ntango oya alakisonga moto nazwaki olobani ndenge mpe tozalaki ata na bamopepe ntango tozalaki kojoue ensemble tout ça okokoya na bilamba na yo otie na police ozozela sikoyo oyo na olata na tableau boyo na olata na tableau mona moninga ntango yo ozozela sikoyo ke na olatela bana nga boyo omoni moto asa koti nango na se sikoyo na lere wana yo kotikala ovandi okoma okalikile kasi bilamba na yaki nango mpona bani lere bokokenda na polisi bobandi kobona yo olata elamba nango esiko nga na kolata nini osiko nalata te yo nde obokolekanga nalata bon ngai mingi ezalaki bon soki bluze wana ezalaki kitoko ya aluli yango surtout mopepe nga kende nango kasi mpe okende yango sans problème
zwa kende nango po ayebaki bien ke ngai azalaki na bayaya bana badili batinda biloko koteka tozalaki na badaler wana donc ambiance ezalaki kaka bongo ya propre ya ndenge ya nini donc bolingo wana titensana ndenge azalaki kokolisa biso na kati ya groupe Salongo kobota bana ya groupe Salongo kozala bayaya na groupe Salongo donc ekotisa amour moko ya makasi abano biso moko toboti baza bomoko vraiment ya sele ce que tolobi ki papa makamno so mba lobi o décrit biso esengo ye otala nani boza pena boy merci pour décrire esengo et sur ta live vraiment abonnement de vraiment esengo as une phase c'est son nom traduit na groupe Salongo tango aye pe na groupe Salongo tango babambi ekombo esengo atiaki pe esengo effectivement oh da kombo bamba yo bamba ya komba esengo mama bomengo na pse kombo esengo parce que na groupe Salongo on a deux faces donc okoyoko ya na kombo na yo titengi sana zali na tuta pour changer kombo mosusu parce que etombaka na mama mopepe naebi très bien alors fa na bumbu voilà on naebi ba série ba mondial alors takala dans la mabeka alors ba funda kai na justice ba fundie ake ko samba siko ake ko samba balobini ba bijou alataki na matoye bambu wana ezaki ya or babi eza ya mwasi moko donc ba yibaki mwasi na maboto de matoye yae ko somba ngo tango akomi na justice balobi na ye ba bijou mo yabe oh nga aza na complet yabte mwasi wana bi nga na aza na chaînette nango ezalaki abisi chaînette nango atie la mesa yabe oh mon papa bimisi na biloko matoyi na chaînette abi yango na bague na gromette yango bo siko yayo na sombra ke wa aganyaki na procès alors tu te na bi tant ba fundi yo ba komi mon pépé oko boya na ope okeno pété parce que ni canon ba komi mon pépé OK c'est pourquoi le groupe Salongo yaki na style ya soko yé faut pas pesa yo surnom et ça la différence il y a combo na yo ya ndaku na combo ya scène quand tu es dans la rue bazo benga yo cartouche Jomas donc c'est que les rwana ils ont musala mais soit yo kabamba okomi papa na ndaku ozana mwasi ozana bana voilà la différence on a ezaka na groupe Salongo c'est pas les autres bona ba combo on se kota kaka to kaka to alors tant il y a koti il fallait maintenant ba baptiser tu te que ça na zongo te ba baptiser bateau eza ko nga baptiser nga bapisinga comme masasi mabo mengo ngam da pesaki même inspiration dans ya ko ba kombo alors yé tant koti il fallait ba baptiser na kombo ya esengo oui effectivement kombo ya esengo et joaki makasi parce que ngana ko coiffer na la jeunesse na bana ngam na coiffer OK tant on a coiffé na zoaki mtaliboso ki mindondo aye tovani mino lipatia esengo pa na couleur na ya na moi lumière na ya bambi na dikolona na couleur ya bleu ciel oui couleur bleu ciel bambi couleur bleu ciel pesi na manzaka si ça yo peut oublier ya alamiti na manzaka au bleu foncé donc on a chaki elengi na alors c'est-à-dire que elengi wana ndinga au décrire on c'est ça on jouer na yé voilà le temps on jouer na yé je me sens allez c'est la première actrice oyo a discuté na scène pour na rôle comment ah mais a discuté en scène comment a discuté titengi sana vivant azotal mabo mengo otala ezaki ngana utina suspension makamna ngai ko tuna teke sote makamna ngai na yo kina tuna te yo masati yo mukili ya yo de kina longola na groupe Salongo ah balongoli ngai dudu yo bayaka nyoso oye ko lancer na longolo alongoli biso bateri ko répéter pièce va répéter pièce et kebo titengi sana bon tozongo sa bato kaka to pièce suspension ngana vérité yo senga pardon tozongi bandi répétition premier tableau so mo titengi sana abandi ko fungula suki
azali kokonza te mais aina suki bele pete mais azofungola ngo ata madusu na mutu ntango asa madu agumine mutu na semona bomengo kwa bokata bakati lepoto namoni kaka be sitengisa na tana sima petit peu utilité azomie na ye na peta na ye 5 sur 5 tam tenga ningani Thomas bien continue hein tozongi tovane ba continuer deuxième tableau troisième CP si bien té tenga na bengi ngai na di participant yaka na zongi na petit na di parti 5 sur 5 aussi oui comme qui fallait na jouer na di parti ou bien na jouer na ya bana discussion apetadi tenga mona bana Thomas kibozo ngam na bana ya kibozo oh bando bana di parti oh ba discuter ya sur place ba discuter ya vrai ba discuter sur place c'était sana zomona ninga okatati ango bari ko kwanza mutuna ya kibozo abo mengo mtakata likamwa bite lokola premier tableau basaki ne sengo ba continue na sengo yo di parti ba peso ma ya wene bien terra voilà c'est la première actrice pour discuter pour un rôle. Donc quand tu joues avec elle, donc ils ont un combo et sengo na yewana, ils ont kanga yo pino chayo bien à l'aise voilà. Donc en tout cas vraiment merci no babosa kondabiso à titre de formation na yambi libino batise comédien ya groupe Salongo na droite na ngai l'extrême droite na ngai nazali bongo na coin na mama Bolingo nazali bongo na le ya mama Bolingo na le ya ndaya nazala mama Alinga Miss Lolo bon ça la combien sur la voix que bongo nana ngana bien te olo ba madolo esengo na ngezani ouais papa na biso titengesa na akolisa biso bien a éduquer biso très bien toza bon moko na polémique na ko baksa na Bolingo kaka ya ngomba ma Bolingo ngo kaka oyo rinya na Salongo nulle part ailleurs etra usala matilelo chambre ma Bolingo ngane bien na da kota chambre oui ye na kota chambre oh non quoi bana uzomona tala omoni atati lelo sina na secret na koyebisa ye atati lelo monde ya ye to coopérer to kotina chambre ya ola to kotina kati eza tala iloko na kozwa et ça le matin et puis nga to soina mwasi nga na bengane kena yo akena ye mais biso ke na ye pe na salon na sali pe semblant au bango ba yo da au mwasi na kendaki ba isinga pe lokote parce que tu as sauté aussi to ke matolo na vie de lunga fura pour aliment ou pas se casser pas trois casier pas quatre casier to tamla ra ndeng manati mais au mona bango ba yokani bakita bakena ozo mwasi bazungisa kanga bidoko ozo bakangisa mwasi bidoko bazungisa na ndapi soki ayi koloba no kaka yalo na musala siko yo oyaka na ndako kuti mwasi afanda batra bayiso kasi bayano bayaki abazwi mwaza ni okoti mai est-ce que kolo ebosala ce n'est pas tout pour na succès bien nga sona na ndala pana nga mia maboli mobulu ya diawo ya zo troma kaya bocha le baba no bala te o ndimaki o bado bachi za mode wana ndebelo kana yezoba wana bachi troma kaya bo minene koti na sase bakangilo masangu kuna bakangilo fufu mwa $20 wa pour parler bango tu moi stanga boti bango tu moto wa du moi ça relata sapato sobi est-ce que tu retonga vraiment esengo tout les sengo lelo na présence na kombo musu na zo wa amoureuse si ça roye bisa ba ko ça roye bisa le a kutu moi na zo benga déjà tantine amoureuse donc c'est comme on a ngwana amoureuse casse achikoloba nzona tuna exo grave bébé no moko babe moko ezali na ye wana donc kombo ngo yango na mutetika ye na biseka seka wana po chaque fois kaka na koseka yo da koseka songi songi ya koseka ya songi songi ba
sisa mokolo wana olataki talon elekaki molai ezotengama sikoyo fai toseka to toseka te soko ya motema to ofana alongoli sapato asundola bango sapato La bionda. Bionda ma. Oh la bionda. Ah, belle époque, vraiment. Ah. Vraiment, en tout cas, ambiance dans ce pays normal. Mais le komoko, ya serré à l'obibo. Avec non. Bolingo bino bozaka na mais lelo ezati. Te à l'obibo te non. À l'obibo. Oh, ezati wa. Non jamais. Na biko na minote. Yo kanga musala te. Te yo kana boy polémique na l'obibo. Yo kanga. Non kwa bana l'obibo. Bolingo biso to zalaka nango bolingo pe wana vandi. Biso ti lelo toza nango na kokota na chambre ya Cyprien doto longola Cyprien alinga na kokota na chambre ya mabuli ozokanga menga na zongi na bisinga na likamulanga secret ata na maladi na koebisa boli na ebisi noko ekobima te po biso bakolisa biso na secret to ana bolingo ti lelo omoni Karine pala ngana uti malade mena ke kobina na batalon nanga kuna na zongi na ko shit supo na bolingo te est-ce que ngana ke fete wana kolia quiz kosani na kepe ko bine pa e pa mama na ba ozokanga biso to ana bolingo motema Karina ta lobi na simananga moi je m'en fous na okoma na bi na besoin na sabona sa ya Cyprien selanga limbondo ozok na somba mbisi na congélateur na lambi no limbondo te po ndenga lobaki po na banana na e ah na mifundi po akopesa te apesa nga mbongo te na somba mbisi tuna ye yo pesa nga mbongo yo Karine ava solola ah tu kamo comprendre ezali retrouva ya makasi ba ne bele mama ko fali ya limbondo na liboke osoyoka mais epi il faut traiter na yo te yo tika oyo kande makambe ezalaka. En tout cas, félicitations. Félicitations à Karine Pala, tout le monde qui karaoke, qui toko, tout le monde bassi, ba comédienne, ba bini. Non, c'était du wow. Nakamwe Karine Pala nzoka, azara pa talaku. Karine Pala beta. Ah non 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 non, bah on va être Pentagone et puis abete loko yo. Ya Kaluchi luli mambwe eloka pembe uti meteo moi ça fait tango petit na non en tout cas vraiment Karine Pala na mapambola yo karaoke ya ne dai kitoko makasi to souhaiter ba bonne chance en tout cas ne goya eza biso ano ezoya ezali biso oyo yema ngana bina kati na kobina ngana kobina abosa na ki danseuse ne musu ezanga ya noyo ya bina abi aya bante musu ah vraiment pesu mona za pembe na biso pamba te le andaya so pembe na biso pamba te tomoni lelo yo ota pembe na ba mama ozalaka na bango pour lui osala bango. Et puis surtout dans le monde du théâtre, Osaka aussi la tête. Et puis na génération to benga ki lelo. Les anda oza. Babi makama bolingo entre bango bolingo za makasi. Mais surtout voyez la faste lelo. Masoba babeti. Est-ce que zali? Boli na place moko bola na place moko. Pour quelle raison expliquer biso? Moi loba ebeleza te na biso ko bana ebandelike non na linga trop d'émission te parce que na kilelo okoloba a bango babalu yango komisa B par rapport à question tourner masolo bango babeti est-ce que na kilelo to beta yango parce que kilelo bolingo ezate bolingo ba maman na biso ba papa na biso za na ngo kala biso bato ba yelelo
biso pe ba génération na biso na génération ye lelo bolingo ni zate. Je te dis en quoi? Moi na lobeza suki pourquoi? Alobi akoloba te se alobi na oloba te azolinga ba problème te pona na ba TikTok. Oloba te mais bolingo ba maman na biso balakisa biso ba papa na biso. Lelo ezate. C'est comme si que mutu soki olingo tonga ndako fo tonga ndako che fondation a bien. Si. Oui. Bana lelo yo balandi de bino. Maman biso na papa na biso bosa musala kala. C'est comme si bino bo fondation bosa ki fondation malamu te yango lelo fondation ngo ndako zo kende ko buka na po bana lelo yo makambo bango bado sala lelo bolingo zata bantu ba confi pamba bango basala kyango te. Bino bosa kyango te. Mais bino sikoyo c'est comme si que bino bosa fondation malamu te. Non, il ne faut pas dire ça pour le maquet. Ça dit fondation ya fondation oyo ya Chitenge Sana c'est ça. On sent la fondation à Chitenge Sana. Que nga ma marine nga tawana na cause de téléphone était na banda kufuye na téléphone na ye. C'est une fondation au Chitenge Sana tika que ya sipinga na fungola sac na ye na longola quelque chose na tia na non jamais. Et puis, nous avons beaucoup de respect. Jamais au na transport, nous avons ma bolingo na transport. Ah, ça me tient ma paix. Transport. Non. Nous, ça se règle dans la famille. Donc, ça se règle. La fondation Groupe Salon, nulle part ailleurs, fondation Salon. Parce que, et dans ma caméra, na coopérana, amoureuse, tout ça, là, si lelo nandenga kenda nandenga zon e kaka biso na bo répondre ngata non ya on a bino ke fondation bosa mabe te fondation ya biso ya Chitenge Sana ezali bana o bae ba leki bae na sima bana fondation te. DiCaprio, ça va? Oh. Benny, ouais, ça va? Naye na Nigeria wanaza na Saint-Thérèse bapesi nga adresse ya agence oil ya frère. Oui, allez la ville. Oui, ok c'est besoin. Oui, ah tika. Suppose la Saint-Thérèse. Le ciel. Elle lui comme ça. Oui. Station Saint-Thérèse. Oui, ce comme Saint-Thérèse. La mission. Si manyango. Exactement. Mais ça ici ya kubunga te. Service. Ponctualité. Respect. Et puis bango. Balo la rapide. Oh, 40 jours. Mais nga kutu 45 jours il va payer ça qui wana. Et puis kokeli te mbala moko ba bengi ngai. Aza mundeni? Non. Yes, du service. Poso mwindi. Mais ma canicile bendele. Bonjour. Papa Julien, DiCaprio, Papa Julien, DiCaprio, Omonio, il a Jibe service. Et puis il y a José Baïla. Il y a José Baïla. Ah, moto moi de le maïle mo. Il y a Mundede. Attention ton ganayo. Moto ko le guaté, on se trouve dans mobile. Il y a un gros Jibe service et Zakaka on a qui ça. Oh, Angola. Brazzaville. Tozuket. Kalamengite. Mokili mabimba. Abilo. Aujourd'hui. Donc à longo de Bishopil il y a makambo et ça qui 40 jours mais au moins la contenir ça dit 6 mois. Papa Sylvain, il y a mis ça dans ma voiture. Oh bah ça va ne pas avec la photo. Place il y a série il y a côté bilo. Et ça pas il y a José Baïla. Cyber service. Et ça coupé tabango toujours. Frappe finale. Frappe finale retour. T'inquiète. Parce que problème est au biso ali ki lelo ngana zo lelo oloni lelo ekoli lelo na buki lelo c'est ça
oyo ezozanga na bana lelo. La patience, bana patience, je peux dire ça. Bana lelo, bana patience. Il faut qu'on soit type, il faut que type non rappeler, azo type né lelo, il faut coopérer lelo, il faut bimana TV lelo, faut bailler lelo, mais j'ai 44 ans. On a sali na théâtre 44 ans. Sur 44 ans on a sali na théâtre. Donc sur lelo maman Christine Ndolo a tindeli nga carton bilambeye. Tu vas me dire que à Tina on a film on a ça hier. Jamais. Et ça on a ça là des années, il y a des fouta des années, il y a des fouta. Donc voilà. Tu as mité maman, tu as jalousie, tu as passion. Oh et puis au moment où nous sommes là. Si ma kambele kiningo telemi o ngamoto na lobi. Batindele bilamba na ye bilamba batindeli ye ngana zalate to batindele lombe bilamba ngana zalate aye touche to besoin chemise mutu mo ayela kingai est lelo ego sala me pa maman linga sa peso autorisation biloba ya on a so déjà que groupe salon ya ki ngana jouer te mais na landi bango na tournage pour leur dire ma mari moni place sur le baki no boy yo zongsi les boy. Et puis à respecter on a lobi na parce que bige eza inspiration yelinga na butu na parler na ko pesa on a reçu ton abiso lelo yo oko pesa moto o bana moto rôle jouer boy te loba o diminuer non la jalousie n'était pas où ils arrêtaient na clan groupe salon. Amen. Amoureuse esengo yo salaka na diaspora tango yo mona théâtre bino salaka na lelo na musika nous mona ba conflit oyo bota entre ba comédiens parce que ça ko lobate mona ba o ba sali groupe na bango biso bato boy yo tabo mona ngolobani moi nga en tout cas eza eloko mona calculer rango vraiment te na kota na makambo ya vie ya batute donc voilà quoi tout ce que tu as dit là moi na kota rango na katite vraiment en tout cas je suis désolé na kota raté du coup j'ai pas de réponse à repérer ça na place wana. Est-ce que le théâtre au bino sala basé wana lelo il y a une différence dans lobby au bino sala kana lelo il y a une différence. Oui. Mais en tout cas côté théâtre moi ce que je peux dire naza ko encourager bango parce que bazo se débrouiller bazo sala musana bango bien sur ces points là naza d'accord bazo sala musana bango bien bazo jouer bien et les restes les autres que moi je peux pas calculer la vie quand je parle de vie professionnelle ma vie privée je na calculer en côté. Ce que tu condamnes quoi condamner non je les encourage que bah ça encore beaucoup plus encore donc c'est tout hein. Oh détester non je na musana bango non na musala je déteste rien au contraire je les encourage donc dans la ça va ça encore beaucoup plus yande bazo sala lelo donc voilà maman linga bino boza ba maman tout le monde le mingi ba na problème te mais bana na bino ya basi obi ba mbali bana problème théâtre ba on a ba faut le ba pe vérité bana mbali pe bazana na ba problème o ya solo pour ya posinga loba. Ok. Maman Bongavi n'a posé une question na suka pour répondre. Bino ba maman, ta bozo mona bana na bino ya basi. Ko benda na entre bango. Oh, bino nde boza bato yo, beaucoup pour ça réuni na bango, réuni moko bino ba maman, bo bengi bango. Bana biso to dingi za la boita musala biso to beba, to ba pona boyolo. Bosa comment te pourquoi maman? Omoni bana nyonso na bayaka na ndako na ngako jouer. Ozo kanga. Obenga tango kobenga oyo abimisi o tango bengo oyo abimisi nga mama mobimba balongola nga nano mama na komi koko nana koyokanga ozokanga ekomba polémique makambebe menga na lubabo mukono ozana OK mukono ozana fimbo na maboko nde na robeta ka batona bazaka na ba polémique wana siki ozokanga kwa baba na je voudrais quand même Mama Bolingo sur le plan professionnel dans le plan musala vous autres là que bana hein bazako emboîter pas bazako sala musala na bango là rien à condamner et tout ce qui se passe surtout na ba réseaux sociaux na ba nini oyo ya liboso na zo mituna est-ce que makambo ngo ezalaka ya solo pour moi la mona ka lokola ba buzz moko boy balukaka pour que
allez tokotisa na YouTube tozala bavu tozala banini parce que entre bango na bango lero kotala ke bana wana oyo abima boyo oyo nakomi na oyo azali fana ya oyo azali fana ya oyo entre fana ya oyo na oyo bakamata. Alors pour moi nga nazomona ezali nango kaka babuzz basala. Je n'ai jamais cru na réalité ya babiloko ezobima na kati ya nini à part mosala nazokamula mosala mpo soko lobi bana oyo ya sikoyo tokutanaka na bango ta mosusu na basene mais eza na bana oyo ya basi oyo balukaka koyeba ubi azala pembeni ya mama mpo azwa liteya bayaka pour ne pas citer bakombo ya bana po ekokotisa lisusu lere moko boye komona kaka maa bolingo alobaki boye ebimi na YouTube lelo eza kaka vie oyo tozomena donc ozomona ke biloko wana ezodépendre na ba étape par étape vie ya bato ya kala wana vie ya bato balandaki vie ya baoyo sikoyo bakomi sikoyo donc iloko wana sikoyo emélange bacaractère na ya mabe ekomi kobimisa biloko moko oyo ezali nango ata na nini te ozomona mama esengola moni bazosala tosini tokende koshite eloko moko ouais masa sengola ba intervenir na likambo baya balobi ce n'est pas que tant baleki basali théâtre comme biso tositonga kuti na théâtre comme na cinéma kutu au théâtre asali ya sunte mais les basali lokola biso c'est pas que bango nyonso bafute non. Il y a une partie où il reçut, il y a une partie où il fout. Bazali, dans ce cas, on a 350 épisodes. Mais si vous avez télévisé, et vous avez TV, vous avez voyagé 2 ans à photo, vous avez côté des parfois, vous avez foutu de ma côté, parce que vous avez koyoka ou vous avez kolanda, oyo basala kiava. Fali ne peut pas Amatanenga Matibo sans qui a interprété Taboulay. Ok. Oui, Fali a quoi que sonité pour interpréter Papa Wema. La reconnaissance, dans Colossiens 3:15, la Bible dit et soyez reconnaissants. La reconnaissance. Donc ce qu'il y a le bique, et dans la banam sous oyo, à kena kuna, maman, dans la nalikamugo bonabo, bautuna. Mais dans la moussous ope, baza tango ba peso remarque na ye on ngolo banaye azu clé ya mutu bano tsa justement tango tsa clé bola tsini ke tika na yo fio yaki makolo tika na noze moni ki bazali azana bango ba sabote yo zolo banaye au sabote ata to seki malobi makamo ya normal hein oh zolo ni wana asabo et puis tala siko ce n'est pas tout tala amoureux sala mo tango beta clé boyo yo zolo bati. Moi, je suis moko. Azuna téléphone. Excusez-moi, est-ce que bon, tout ça a cortège, quand on a nana kinkole, hein? Tout a nana kinkole lobi kaka. Tout le maboki a open bien. Bon, maintenant je le mets à partir de port, hein? Ça va. Lobanovie. C'est-à-dire, oh, nous sommes la multiplication par 0. Mais biloko zolo ba parmi bango baloba pe ke bino boki la bango tema lukuna parce que bino bo bénéficier ti bango boki la motema kuna parce bango mina yo kana soko bénéficier. Non surtout kende non la polémique s'il vous plaît. Non, laisse-moi dire s'il vous plaît. Loba. Ngalo kwa naona yo kana oui. Parce que mutu ayebi yo te na ndako na yo ayebi yo te ndenge nini ozaleli. Soki lelo na vie na somba mutu kata mususu na omema ngona mutu na foi sango ba na somba mutu na 2003 na somba mutu na kaka contact wana na bana kotambola lango pona olaxe non so na sombi mutuka c'est quoi c'est une nécessité na évidemment so comprendre mutuka eza nécessité donc eza ilo moko eza moyen de transport ezali luxité c'est ça et luxité leo ngolo ba na lelo eloko moko bato babosanaka toyaka na monde yake oya na maboko pamba mpe okozonga maboko pamba c'est ce que les gens oublient ouais. Alors soki opense na yango même ata oye kobindela ngai awa na
dernier nani marque ya voiture ya etoyaka pamba tokozongaka pamba et puis soki naza nango lelo nakotiango na moto te inyake peut-être oya fréquentaka ngaka oyebaki oyo aza na niveau nini oyo azalaka na niveau nini cela n'empêche pas donc ntango yo ozolakisaka ngai nayaki na mosala oyo nsima na yo na dwi ngai namonaka yango pamba mpe omoni likambo eza na papa oyoki nde maboli alobi kokanisa te so mati avion boli amata te ngai na mata te tomata bata baavion tokolobake tokomakasa te otongi ndako eza lokwa antene ya Vodacom ozoka lobi okotika babilamba okotika mpona ezaka na tanga liwa tokosanaka kolela mpe kotonga na ebembe baotonga ozoyoka awa eza bongo batonga na ebembe batongaka na ebembe talanga mpenza na ebi naokama mama monde na kote wana ebanda lelo te mpo nsima ro ayembaka yango ntango aotya bibembe na mbetuakotala mbetu kitikwala mbetu ya kitikwala baza kotonga lokotonga ebanda kala ozomona omoni meme yesu ntango yesu baza kotonga yesu te esi totokokama kotonga biso totongaka totongaka yasela atongaka maboli atongaka leo botongaka mama lingo otonga to otombola mosa yo tongaka te natiki théâtre poani tunanga poani ndenge na bando oyembela nzambe poani fombe nakima wa mongongo yembe botala tozokende babi mongongo bongo nzambe asali yo yemba kaka nakosenga na nzambe aleluya aleluya onyo nyonso ya mokili ekotikala na se lobi nakokenda maboko pamba lolendo nini ya pamba ye nyonso okotika nga nakomosa mpe nazobuka loketo nzembo wana na bandete wana ya mosika ozokanga ye wana avandi provoke nayemba nzambe na bina papa keyekeyeke olimwe na bilela nzambe nafukamela nzambe esenga c'est l'ambiance de l'émission. Karine parle moi de la bionda siko. Mais la bionda tout photo tchango 3 couleurs. Il y a drapeau. C'est ça tout you. Ah vraiment. Parti boko vivre na mabele. Kasi na laksi bino ndenge ni boko bina na nzamba nzembe. Kwa théâtre komo paisenga. nakosala nini nakopesa nani conseil ekomopesa nga na mawa na pasi nakosala nini namoni ke soki libelo ezwi pasi oyo mpe nakokata te ozokomprendre yaka nzoto na nga mo nosala biso osala mabe te tosala fondation ya bien mpe ya bolingo na kati Maman c'est motomoni yo outi voyage oye na récapituler mon s'il vous plaît voyage okenda kezaka ya musala utabengaka yo to wali mtazwa kia memi yo to ndeni non ezaki volontaire nga moko amen pour te faire un cimetière pour comme musicien ba comédie baptiste na biso to pour keno bunga au sens du théâtre té non non pour te faire cimetière té artiste mingi bakenda ba ka ça dépend ya mutu na vie na ye oyazo aza comme un engagement nango kuna par exemple et puis voilà koyoka na raté bando ki ata film to mo ba film non non dame su yo no mtolanda raté je na oyele ndengo yi a koyeko sala ni za voyage moko yekande to bi pona mama parce que ko jouer pe na ba loko n'était pas les anda et pas tournaka on jouait pas ya Karine pas ko jouer pas Belfie ko jouer pas ya Sila ko jouer pas ya bato bazali a tourner nini biso toza ba artiste tozali une grande famille nakenda na karaoke ya Karine pala to yambani na bato nyonso donc ndenge disponibilité ezali soki ba tournage ezali écoute ki naza awa pourquoi pas dans ça l'amour
comme je l'ai toujours fait, n'attends à Kalatou, on a toujours bête à la pièce n'allait. Place moko tokendaka mpona aza na histoire moko kuna fona azongela kuna nazotuna ye kota ngo asiliselinga bakandisite mama mobutu donc voilà quoi moko mpe ezali ya kojouer tokojouer pourquoi pas esengo l'amoureuse na moto otika yo na mosala nyonso yo osala ya théâtre toza na émission te tantine so otali oregetaka nini otalaki eloko nasalaka nakosala motema na mosala théâtre yazela ningi oloba tena tuni eloko nini oyo nakolinga nasala na mosala na mosala na yo non regret moi j'ai pas de regret hein regret naza na regret en tout cas moi je suis comme ça na na regretté donc nyonso oyo mpo na ngai efai nasala c'est bon c'est fait ok mama linga yo oregetaka nini na mosala ya théâtre so nini na mosala na yo osala oregetaka nini soki na regret otala pelaka eloko nakanaki nasala te to peut-être ke eloko oyo nasalaka mpo nasalaka tenga regretaka te nani elo mona oregrete te na boti boye te na boti nzambe mpe azopesanga pema naza mpe kobondela nzambe abombanga na mikolo nga nabota mpe lisusu naza mpe lisusu naa na problème ya motu te naa na kanda yoka amalinga opose nga question eza ambiance te eza ambiance te yoka esoni te keba aloba problème nake ya liboye nabota lisusu naza mpe na mwana moko ke nakangele kanda te ozoyoka esengo na nga mpo abano yanga nyonso eza banzonzi nga balandi mosala na nga mais esengo problème na nga yalika bayoka nga mama na bango mpo makambo na oyoka na osepela te na mama na bino mpo esi namoni bino kabo na bando obeta bino na fimbo bokontinue koloba boyokisa nga soni te naza na pema yango nayebi olamba limbondo nayebi olamba mbisi nayebi olamba pondu nayebi olamba nini nayebi makambo nyonso bosiko na koluka lisuni otunasalinga bia pela malinga na posa bota yokakinga wana makambo salobi boko ike kitoko malinga na posa bota lea naya na musana oyo banda ote ya théâtre papa question na tuni yo olobani so na regreta nini oregetaka nini na oyo osala komona maki fale pa nasala yango na regrete lote obanga liwa te mpona bika nyonso akokufa na ye amen abanga bafano balandi olobala bango nini napesi bango kambo te en tout cas faut comprendre les andaya azala bongo ki mama combien mama olobani question na tuni mama yolinga kena regrete na mosala oyo nasali eloko te tena ibongo tena bito sa eloko nini yo regreta komoni kosalaka obi pourquoi nasalaka yango to eloko nini yo regreta lisusu ke na mosala oyo na finance wa binazwa te naoyebi soki na mosala oyo nga nasali ya théâtre mpona sikoyo nayebani ke nasala mosala ya théâtre naza osalaka donc na regreta eloko moko te na regrete eloko moko te parce que na théâtre ezali na oyo mpe nayebaka te nayebeli yango na théâtre oyo mpe nayebi nakomisi yango nakotisi yango na théâtre donc je ne regrette rien nakocontinue mosala na nga même sikoyo moto nakanisi mingi ntango babonaka biso te ntango biso balobaka o basila tout ça non mosala nga na mpona mais ezala ndenge nini nakosala yango oyo totalaka bamindele te lelo oyo soki otali alain delon akoma ndenge nini amokolo atiki mosala bongo oyo louis de finesse akufi be na yango bongo sikoyo nga bongo yayaki oyo abotama na lubumbashi atiki asala eloko te en tout cas nana télévision tout est permis vous comprendre les amis to atoloba mama ba salutation na bato balandi yo surtout po koloba nini ya bato balandi biso ba retenir comme conseil ezali kaka ke bato balandaka biso bakontinue
kolongola mabe ndenge comme ndenge générique na biso salongo parce que wana nakoki kotia yango mu place mosusu te même ata na bango baye na nsima bazaka na kati ya générique wana bato nyonso bateatre nyonso baza kaka na tozopesa conseil na bato pour ke bato bakoya amoni ke place nasalaki mabe nabongisa nazongisa nakoma malamu alors bakontinue kaka na kolanda biso bato nyonso olingi bino mingi bino mpe bolinga biso lokola opesi bino modele ona noko abana yebe nanda sukisa omoni ambiance nyonso nga nasalia eza te mpona milakisa mpona koma kasi na bandaka nano mambo ya théâtre na bebe bobenganga Miss Mongo soki mopepe ye nga nazokende batapi tu ya rouge na tonyatanga mais soki ambiance eza ni namoni anga ye lipatie bomengo mabele yeyo azawa natale pa boye ye wana motema ya butuna moyo naoki kota noka bana po ata baswani singa na ndako noke na ndako ya masasi na koti na lali lobi na tongo madame na lambi funa nde eso mwande biso toza o mama linge loko nite eza ambiance na vandi na salle hypocrite jamais bomona ke pa ya ye Karine kuna na maladi na kendo buka loketo kwani na pesa esengo mwana sali eloko na sepeli pa sa noko na nga ya na mongo ya kowanga na te na buki loketo c'est tout. Un monde réellement vivant en tout cas tolinga moninga tanga sa musa malamu faut féliciter. En tout cas basi bokende de boso to permis ba respect belé na musa bosala en tout cas félicitations et surtout ne loko boto ke na ngoya karaoke to mona susu au-delà de l'artiste boyemba ba mécanicien ba électricien bazali électricienne bazali ba boyebi misala misusu ko bosala ka na moto ki na suka 2024 nga danseuse regret bango bana regretter mais nga na regret regret parce que bientôt c'est les groupes salongo mto sali ke lelo yo ba théâtre wa c'est les groupes salongo groupe salongo va totaliser bientôt 50 ans. Et groupe salongo l'État a s'impliqué aucune fois dans le groupe salongo. C'est l'émission qui est répandue dans le monde entier. Le groupe salongo, il y a des chez nous. Mais l'État a payé nos médailles mon côté dans le groupe salongo. Trophée mon côté. Vraiment, l'État s'implique dans le groupe salongo. Donc, regret on a donc au sali pamba donc nyonso sali au sali pamba donc l'état la kisi ka yebi no yete azana besoin na yote on dirait do bon kufa no kaka au saliria or to monaka mundele so azobeta bale na bato quartier na famille nyonso bake na stade pona okumisa kaka mwana na bango azobeta bale mais na biso l'état sati l'État dans le salon de bientôt 50 ans, 0 à 0. Regret à la salutation à Talandi Bisso? Non, pas de salutation à mon nene na pasteur na biso de la foi Jean-Paul Mayata qui est Zambé azo tombo la makas lelo extension à Londres salami na Suisse bientôt aux États-Unis na Suisse. Bana notre père vraiment Zambé a simba bino bisika boza toujours kakaka bato basambelaka mpona biso towelana na kokufa boye te bato bazwa nde changement tala okokofela na ndenge mabe nga namona moto asali accident akufi moto emonani te bazolela ye ndambo aluketu moto emonani te ozomona liwa betme fo koluka kokufa liwa ya bien ya oza mobimba bakomona motu manzaka bamona balela motu na ndenge ya bel vraiment
bosunga biso bapasteur bosunga biso bapasteur bofungola mpe mitema ya bosunga parce que kaka kosunga te au nom du père non sunga bosunga ndenge basungaka mpe bato etiaka encouragement moko bisalaka mwa bien bato basala misala malamu parce que nous sentons que chez biso ezalaka kaka soki bolobi kaka oui bosunga alléluia que Dieu vous bénisse que Dieu vous bénisse nini bimisa peine que Dieu vous bénisse kobandi obénir mpe nanu esalaka mpe mwa bien mais on sent chez nous bato balandi biso nesengo makasi talobaki au-delà de l'artiste boyebi makambo osala misala mosusu likambo mpena nasi fale bazwa nga chaussure fale chaussure fale bazwa yango vraiment fale bazwa yango vraiment okozwa nga ta boye te chaussure oyo alati eza na motu moko oyo apesi nga cadeau ezali bongo esengo l'amoureuse so ekomi na chaussure obengi ese moda au-delà de l'artiste asalaka su mode achangeaka alatisaka bato kota kolamba bachaussure totala tofanda na moke ata mwa anini minute osala yango ndeni bato osala nde bato balata lokola nga nde alati boye chaussure a bien le ande apo alata chaussure a bien ese moda ezali ligne na ngai ya marque nabandaki yango na 2006 moto aliboso apresentaki yango ezalaki Paulin Mukenzi na 2006 na Paris alataki mpe yango mokoto ya ese moda donc c'est fou nous avons mokoto oyo ese moda quelque part na salon ese moda osentir yango olonga na pibo oyo mwana yango ça c'est ese moda voilà donc faut comprendre azalaki na char mpe bato azali na char émission kitoko mpena yaka nango papa kotala char yaka tiango likolo awa tiango likolo awa funa présente yango mpenza te yo monde présente yango oza libre ese moda ezali na ngai ya marque voilà bachaussure kitoko ba 43 lokola nga mingi alati 43 ezali ese moda voilà eza made in Italie nde bomoni c'est Italie donc l'accent bien yango made in Italie very cool parce que nde boyebi ke Italie côté cuir en tout cas na monde aza unique aza unique donc lokola nazaka na Rome naumi na Italie nabi pourquoi pas na place bona papa oui pembeni mpenza na Chesco toli kama alléluia amen biso bengaka Chesco voilà ba collection na ngai yango oyo na koexpose yango epa Karine Pala. Donc nous avons besoin de chaussures à ese moda made in Italie, cuir à bien ya solo et puis voilà. Ma collection nanga na zoki idée à la mode parce que maman baebi ndenge na lobaka look nanga ezaki maputa. Eza maputa parce que j'adore les pannes. Nga na banda olata maputa c'est là ebi na ata on a bandi musala sika look nanga ezaki maputa. Et na travailler ki maputa na ndenge no soleil ebi emso na osala jean na kati jean nanga ngamona wa dessiner modèle nanga na kati jean nanga bosopeli nga liputa na se bosali tisi mususu jaquette ya jean boche maboko liputa na kangi kitambala na mutu do pantalon na kitambala tamsu mabaya nanga na olata ngo donc na vraiment un modèle mingi ba west africain bazui lelo ba moderniser osu na ndenge na bango modèle mususu on eza déjà modèle elata maka na ba l'an 2000 na ba 1999 déjà ici na sala kango déjà nazaki même ambassadrice ya Utex Africa parce que na valoriser ba pan alors tant on a comme na Italie le quoi nazaki na ezaki na mutu c'est-à-dire ko dessiner ba modèle na comment ki neti na ba usine neti par exemple na ko pesa exemple ya chaussure oyo tant ba pesa nga dessin oyo le quoi naza na client moko ye azama kolomi kuse me minene. Alors, on a vu que italien on a dit Cristo va bene, ma pour la bateau bazan la taille à ma colominene, basta la saco. Cristo la bene, ma. Donc, oh ezaki toko mais
Pona bato baza makolo minene awa coupe oyo e okase bango. Ah OK. Du coup bafungoli yango koto. Emsu na pesa bango midel nga lobi non la sebo na sanga na 2006. Na sanga ba chaussures mo ba la na pembeni. Ouais. Après misusu na dessiné nga moko parce que nga mo pe na zanga na problème talon hein. So na koti si sapato talon na ngeza toujours moi likolo. Na sanga ba coupe moko boye ba matisi moi talon muke. Donc voilà na sanga oyo za ba collection na sala ki pona été oyo et puis voilà maïle na biso to zotika te comme artiste. Vente nazaki na boutique na Paris na Lila mais na Kanyango. Maintenant là nazo donc sa boutique en ligne. Mais à Kinshasa et Rosala exposé par Karine Pala et puis numéro de téléphone de Rosala pour na ko luka ko aider jeunesse ba o bazana courage pour na moni ba jeune na biso ebele c'est triste musa les até mutu nyonso azana posa a luka na makasi na e mais misusu bazali azomona pe place à robandati donc c'est triste quand même sous na cause à la même goutte d'eau dans l'océan pourquoi pas misusu bazo on a pris des gros et pas nanga ba ke ba teki na bango na détail na ndenge na bango et puis on soit gagner moi quelque chose et ça prix de go ba ko ba prix ou bete non prix na go pesaté parce que ba voyez pas Karine Pala parce que moi de contact les ali ba aujourd'hui ouais moyen de contact aux ana téléphone sur Karine Pala na bande dans nos relais qui ça to chat téléphone na kati ah OK mais beaucoup moi pesaté il fallait pesango peut-être mo plan sur na biso da malongo ah bila mutete pala en tout cas on a to luka Karine Pala yende to luka Karine Pala yende mtapia kuba numéro wa contact en tout cas toi ni sengo makasi ya koyamba ba c'est comédien au bozumo na plateau nanga en tout cas vraiment ils a qui sengo makasi émission d'ambiance to ba une émission ba katelouti donc nyos bono monana eoleka pona tona posa ki to laksa ba comédie na biso ambasalaka vous comprendre s'il vous plaît ba to ba retenir ba to ba landio pona tikai pona ba to ba landinga ba retenir que l'amour l'unité et puis ezelo mo bien respect surtout na ba o yebi qu'il faut considérer c'est quelque chose de très important donc c'est tout. En tout cas, merci beaucoup pour Bolandi Bisso, tout comme la sous-commission Bisso. Dans mon tout cas, justice à beauté, il faut tout télémater. Moi, en beauté, ça. Il faut appeler ça merci à son excellence, mais c'est l'ambassadeur Maître Kabongo, mon colo place au Toyambami Awa, ambassadeur ya Canada, Madame Naïme Tekilani. Donc, un grand merci à Bango et puis. Ah yes, et puis na remercie lisusu po nyozo monela na bo. Yo lo baki roya na liboke yete si ça lo baki. Remercie nga na maboli, na noko, na mabele, na boniko. On même monsieur Sili. Yes, et puis yo tu veux pas nga merci puis na petite tiki na. Yo kadere na sana nyokoli. Et monsieur Sili maman, le monsieur la tête. Merci merci. Zaleli wana. La bondeli yo na fukami e hodia. Tika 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 tika, laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Izaleli wana, gome gome, il faut gommer. Izaleli wana, la bondeli yo na fukami e hodia. Tika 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 tika, laissez tomber. Na yo papa nanga monisanga loboko na yo nayepa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo zamba lolo yo azosale zamba lolo azosale nayipa na yo papa nanga monisanga loboko na yo nayipa na yo mosantu yo monisanga loboko na
mokolo yo azosale Samaka basangolwe azosale salilanga Yesu Yesu oh salilanga Yesu Yesu Alléluia. Yesu azana pamoja. Komba mana yo Yesu. Komba ma. Chirubu. Yesu na lingina tachola Yesu. Papa na lingina témoigner sambalo na ye. Kapena tato na bonsambe na yo biso bato. Yoka bosenga na nga sambaka basaye. Yoka shishe na nga ye sambalo na ye. Na ye na babasi na nga libosabo zambe na yo. Na ye na kozanga na nga libosabo zambe na yo. Salela nga Yesu Yesu salela nga Yesu Yesu salela nga Yesu Yesu salela nga Yesu salela nga Yesu Yesu undela nga Yesu undela nga Yesu Yesu undela nga Yesu Yesu undela nga yo Longisanga Yesu Yesu Longisanga Yesu Yesu Longisanga Yesu Yesu Longisanga yo Longisanga Yesu Yesu Nale Biblia bisenga senga sanga lole Nale Biblia pesanga kabela nga bisenga senga Yesu moko nini ye batu bakolia pe na sima na ngai Yesu moko nini ye batu bakolata pe na sima na ngai Yesu moko nini ye batu bakovanda pe na sima na ngai Nale Biblia bisenga senga sanga lole ye Lokota nga Yesu Yesu Lokota nga Yesu Yesu Lokota nga Yesu kotika nga ite Lokotanga yo yo Tombolanga Yesu Yesu Tombolanga Yesu Yesu Tombolanga Yesu Yesu Tombolanga yo yo Yesu Lele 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 Lesa wafako Lele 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 Lesa wafako Watitishina nsambi watenzelela Watitishina nsambi watenzelela Yesu Yesu Lesa mukatanga lesa Lesa mukatanga lesa Lesa mukatanga ye Lesa mukatanga lesa Alléluia Chirubu Chirubu Soki nazoyemba opekisanga te oyebi te bisika nzambe alokotanga Unayemba buye soki nakoma kosambela opekisanga te oyebi te bisika nzambe azwanga Unasambela buye soki nakoma kobinabina opekisanga te oyebi te makambo nzambe asalelanga Unabina buye nzambe nazobinela aza nzambe bosolo oyo naza koyembela Yende nzambe libela nzambe nazoyembela aza nzambe bosolo oyo naza koteya Yende nzambe libela lelelelele nalingi mobala oyo nalingi mobala oyo Yesu aza nzambe ayoki bosenga na nga nzambaka basa ye ayoki suje na ngai ye nzamba londa ye nazalaka lokater apesinga lopango
natambolaka makolo lelo nakomi na motuka ngai oyoyo nazalaka kobala te lelo apesinga libala apambolinga yeso yeso apambolinga yeso yeso yesu apambolinga chilobo yesu alokotinga apesitina aza nzambe nalingo beta mololo bisika ezali yo beta mololo wapi bafisi du prophète bana royaume de dieu bana centre de réveil ozobouge ozobouge obinaka wapie mpona pambola yo ingénieur ki on est ensemble na yesu elongo tozomata tozomata mabe ya nzambe eza wapi soki nzambe azopambola yo lingana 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 loba kelekele sala ngombe sala ngombe sala ngombe syndicat que Dieu vous bénisse. Samba pambola bino. Alléluia.